Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbang TV. Banjilu bakoyemba unakokumisa ngai kombo na ngai papa Yimbi Charles Stéphane naza agronome pastoral ya centre nazalaki na vula na chantier ya papa Mbenza tina Makuti tina Kaba na Benga nde na mbele ya papa nde atindaki ngai ana Lutendele pona kocha chef du centre maboko na kombo ya papa Nico kolona pe kobokola eza bien pe kosunga biso lelo o soki mboka ezosakanela biso pour que ba jeune ba mipesi mingi na loyenge na kikuluna ebele bapesi kobotola batu biloko mais so to sali ordre ya agriculture ndenge papa zo pesa biso mbela vraiment mboka na biso ekotambola kimia pe na respect nyonso. Mbote papa komo na ngai mama Kiangebeni Mbuta Thérèse. Bon toye ana Lutendele kosala musala toyaki pona na pula ye pona musala tozosala musala ya nguba tozosala musala ya soya po toza batinda mi ya papa Simon Kimbangu na kati ya lingomba oyo Uti komini biso toyali bana ya bongolo mama Mwelu Sokola bana ya Kalamu. Musala nini oyo boye kosala na mokolo lelo? Na mokolo lelo toye kosala musala kolongola nguba tozotia na basaki musala ngwa toye kosala bamsu bakisala soja kuna pona kolongola pose komeli. Message ni kopesa na ba mama nyonso baze kolanda yo. En tout cas ba mama na ngai nde toyaka centre tozalaka ba mama koyoka kobwaka te tozalaka ba mama ya koyoka kosimba tango babengi biso toya mage tokomi na pasi mais moko bito sala makasi transport ngo ya kome mama tato suite to defa yem tabandaki makambo defa zo biso beto yawa tozona biso na mbongo te mais na mukona mona na ngo ya tike na yembango pona sala musala tala biloko mususu wezo bebele kita basali baza muke musala za munene me bato bakosala baza muke tokokite musala ezotikala mais to yo nombre to yaka penza nde ba mama to ye to kotaka musala kosala mama kasi mais ba mama to ye mukie tokabola kuna musala tango sili musala etikali. Ngai kombo na ngai papa Lutende Konkazi Nicolas nazali chef de centre ya sikoyo batiaki mpona kotelemisa misala ya papa Simon Kimbangu kiangani na kati ya centre agropastoral de Lutendele. Lelo toyambi ba mama ya Afki ya Kinshasa Mobimba baye pona tolongola nguba. Alors ndenge tolongola lelo 3e jour lobi tozoko attaquer kolongola soja. D'abord ndenge tozali une partie ya ba mama baza déjà kuna na soja pona kolongola soja to bandi kolongola nde lelo mais nguba to bandaki yango depuis lundi ti lelo tozoko continuer
mosala ezali nano oyo première elanga ya nguba ya mibale eza kuna na tobandi olongola ngo te. Intérêt ya kosala ya kolona ezali nini mpona bato mingi bazali koyeba yango te? Intérêt ya kolona ndenge nzambe na biso azali koloba na biso ntango nyonso ezali mpona kobenga na nzala. Intérêt ya kolona na kobokola po mokumba ya kolesa mokili mobimba ndenge papa azali koloba na biso ete ekoretombe kaka na biso na église kimbangiste. Yango wana papa atelemeli likambo wana ifo tomipesa kolona pe kobokola po kolongola nzala na mokili po kilo ya mokili mobimba ezotalela nde biso. Mbote merci mbote na yo papa journaliste. Ngai kombo na ngai mama Tufona na Matondo Espérance na uti na commune Njili. Ngai kombo na nga mama Kimfuema Mputu Marie na limwana ya commune ya Limete mama Mwilu section mama Mwilu. Merci papa Mbote, kombo nanga mama Blandine Mbongo, nazali secrétaire na Masina Kimbongo. O vila bande kolobake asali musala ya nguba ya soya na makambo ebele ebele. Nde tokomi nesika oyo babengi biso ba mama boya koto pona kopikola soya. Yango moni biso ebele awa tuli kopikola soya. Soya oyo tomona ka soya, tomona ka soya en poudre, tomona ka soya nde batekaka bikolo, mais toyebaka te ke kolaka lokola madesu. Donc eza pona biso esengo papa topesi merci mingi na ndenge osungi biso ya koyeba produit mbuma ngo toliaka to soya to miliki to melaka ezalaka ndenge nini. Yango moni biso ebele na lutende tozali kopikola soya oyo lingomba alonaki. Soja oyo ndenge tobi papa apesaki ba mama afiki musala ya basoso ya pulaye na makambo ebele ebele ngombe ezali kuna bantaba ezali kuna misala ebele. Yango papa lobaki ba produit na biso moko kaka ya lingomba nde kolesa bilona biloko oyo tozali kobokola surtout basoso lokola basoso bakoli ole tosomba biloko tobimisa mbongo. Yango papa lobaki na ville basala bilanga ya soja ya nguba po ete basoso wana ezala biloko na biso moko sans ekota engrais te ekota ba produit chimique te oyo kolesa basoso na biso po bazala tolia bio. Do point autres na tout les bioté tozali kobela mingi ne papa initié biso ke to sala bilanga kono na pe ko bokola po ete biloko na biso moko to liango ezala kitoko mingi papa to senga kikimona na paroisse aux zones na série 4 vraiment bon eloko nini biso awa na litendele to mpona kopesa papa Simo Kimbangu kianga ni maboko na musala oyo apesi biso ba mama esengi na soko tombola musala oyo papa Simo Kimbangu musala ya mama Mwilu oyo asalaki pote lingomba na biso ekende liboso mokili ebete ya solo biso nde bakimbangiste nde tokolesa mokili oyo biso bakimbangiste nde tokosala pote mokili oyo ezala. Message nini okopesa na bandeko nyonso baza kolanda yo?
message nga na kopesa na bandeko bazali kolanda ngai na moma oyo totelema makasi na mabondeli tolanda kaka likolo ya mama mulu tosala mosala wa papa azali kosenga na biso papa aliaka ningwa motu te oyo miso tozali kosala ekokende efele te na bandeko oyo bamatiti na mokolo mwa lelo nini koki koloba na bango? Merci papa na bandeko oyo bamati na mokolo mwa lelo te eloko na kosenga na bango kaka basala makasi balanda ndakisa oyo biso tosali mingi babangi te mobulu biso toye kimia biso toye vraiment kimia eloko moko ezali te mbala nsima soki bayoki mbela oyo papa atindi esengeli biso bamama tomataka parce que biso nde tokopesa papa maboko bamama oye papa bouti mboka ni pesa touti na paroisse ya Nyangara na commune ya Ngiringiri toye kombo nanga mama Rachel Mukuba toye awa pona kopesa papa Simo Kimbangu Kiangani maboko nde eloko toyeleli na lutendeli yango papa Simo akansela biso atika biso te ba maladi ba bitumba ba makambo eza ebele toza na besoin ya kopesa maboko mais asunga biso ba difficulté do eza mingi boya lutendele ba transport pasi makambo eza mingi do ya kosenga mais yemo kwa Nzambe ayebi aza komona ko toza na ngo na suki bona komba tata mo ape molimo santi kanisela mama moko atikaki ndako na ye katikati na esika oyo na ntina mosusu te mpona kosala misala na yo tosengi yo kanisela biso mabota na biso yo pesa biso esili kozanga tosengi kimia na yo oyo kouta Yerusalemi epanza na mokili mobimba epanzana na Afrique, Europe, Amérique, Asie pe Océanie kobosa na bana na yo ya RDC te esika bino basato boyokanaka botika nzoto bolata yango bokita na se boya kovanda awa kati na mboka oyo yo bengi yango paradis terrestre moyini Satan azali kobundisa biso kasi biso totie elike pai na yo patron ya 4e génération ozala na biso bundela biso pesa kimia na entendi mobimba ya RDC tosili koyoka ete mokili na biso ezali ya kozingama na bayini kasi biso tozali na kobanga te tozali kosala yo confiance papa Simo Kimbangu yo moko pesa kimia ndenge ezali mawa pe bolingo na yo na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen na complication wana Suivez-nous sur YouTube et tapez la Solo Kimbang TV.